Coucou, Coucou, bonsoir, bonjour. bonjour, topesi bino mbote na kombo na Yesu, nde tozonga kasusu liboso na bino, ba question na bino nde yango zosala ke biso topusana kaka kasu liboso na bino, mituna na biso yango ezopesa biso susu, ya bino ezopesa biso susu makasi, ya obongisa suki, ya otia maquillage pona za liboso na bino pona ko répondre na la question na bino. Donc nde tolobaka toujours mutakoki azate biso nyonso tozo yekola kaka, ngana zo yekola pa na bino à travers mituna na bino, soki likambo wana ekomeli nga na oyeba ndenge nini nakoki kozongisela yango to ndenge nini nakoki kosala po ese ekomelanga. Donc bozofungola biso mpe miso sans le savoir. Donc moto ayebi to moto akoka azate biso nyonso toza kaka na kati école. Donc nazangi kopesa merci te ndenge nazongaka kaka toujours na rubrique na ngai ya kopesa merci na baoyo nyonso bazo soutenir biso. Na pesi mon oncle Mbote oyo ezali Pele Kankou Anderson le roi d'Espagne. Na pesi bino Mbote bisika bozali sœur Arminda Mbote, na pesi Strea Dina Anderson Mbote. En tout cas petit nanga wana continue pena musala nazomona ndozo sala ezo sepesa grande sœur non. Na pesi Rosie Omefris Mbote pas la chaîne YouTube c'est ma petite sœur. OK, soutenir et ça la biso bien. Donc natikeli lelo papa maloba po ye mutu azokumba biso ba question ekotaki na téléphone na ye. Donc ye mutu aokumbela émission oyo. Donc c'est papa maloba. Bon, merci beaucoup pour la présence na bino ndenge bozolanda biso ezo sa biso malamu lelo tovandi confortable na salon tovandi na biso po to mekosola na bino par rapport ya ba question ba posa biso to mekoya na moi mokebi yano selon moi ndambo sagesse oyo nzamba pesi biso. Et puis par rapport ya moi jugement moko plus ou moins logique mingi ezaka penchant vers la parole de Dieu parce que tout ça ba chrétien to meka ko pesa moi bien ba sujet auto to le bela lelo eza ba sujet o etali ba couple eza donc ndenge to zo sala chaque fois eza mingi makambo ezo tala ba couple lelo ba poser biso question moko boye oyo etali tromperie na kati ya couple. Donc on a 3 points auto traité to bandana na o etali tromperie hein. La suite est qu'on découvrir bah sujet au fur et à mesure. Mais premier point na biso ba obi tromperie na katia couple. Ba obi quel est votre avis par rapport ya ko tromper moko tromper moninga. Boza na en couple, boza soit libala, boza soit fiancé, moko a tromper moninga. Quel est ton avis par rapport ya koyeba que mon quoi tromper mon ninga? Je pense pour en répondre en bien, il faut se mettre à la place de la personne qu'on a trompée. Donc pour la tromperie, réaction vous avez ni tout décision. Quel est ton avis par rapport à ce sujet? Avis nanga par rapport à ce sujet wana. Donc eza sujet moko eza vraiment facilité parce que des fois to lo ba kaka so likamwe komelo na nute oza en place wana te hein moi oyeba ko sala eloko sala wana ezate. Donc ezalaka facile na moto ekomeli pour ya opesa conseil. Mais moto aza vraiment na kati ya likambo ngo ezaka toujours c'est pas facile. Eza vraiment difficile pour na ko yeba ko meka ko doser to ko sala eloni donc posa dans na kati ya likambo ngo. Donc vraiment eza facilité mais to meka kaka na moi sagesse nzamba pesa biso to meka ko sola ngo eza avis na biso. Donc ndeza bo e dépendre na nga o eza avis na nga e dépendre na papa te e dépendre na yote. Donc eza ka to zo pesa ka ba avis na biso yo pokoza na avis na yo so za na avis na yo kote wana o pe ko komana na se. Donc po bato bandeko batanga pe ba commentaire moninga au mona PM susu muta a comprendre le romo boye wana na sima. Donc pour na avis na nga na tromperie na ko koloba boye pour na avis na nga donc eloko nyonso surtout ezaka ne bande pe ezaka na suka lokwa toza banzambe te po nzambe ga mutu akosala makambo bato mokili bakosala te. Mutu aza mutu nde balobaka likambo ekoleli moninga babi o ekoleli tiaku ndeke koseka te. Donc ekoleli moninga lobi pe ko ekokwelela yo lizwinde voilà yango wana lizwinde ke tiaku koseka te. Donc nga koloba ndeni susu lelo peut-être likambo ekoleli soit papa. On sait jamais. On a le bac à tous les deux côtés. Et que les papa trompé. Mais on sait jamais te dire comment qu'on tromper mais pas de bazali. Donc on a le banet que tout que le bon comme les bino na foyer. Ils allaient na moi si ils allaient na mobile. Ce que zambala liboso.
eza eloko ya ovandela na mesa kosolola kosenga quand même explication nde tobande koloba toujours explication osala mabe te dialogue kovanda kosolola pourquoi papa asali likambo yango est-ce que eza mbala liboso est-ce que sala yango to ndenge nini à partir ya wana nde koloba et puis papa sa ozala sincère to mama ozala sincère que non chérie tala likambo ekoleli ngai eza mbala liboso mais na décider na kosala yango lisusu te en tout cas soki papa to mama aye na humilité nyonso to vraiment kosenga yo pardon à reconnaître parce que na yebi bato mosusu ezala koti yo kangi ete mais ye moko à reconnaître ke asalaki mabe azongi epai no abeteli lisolo abi mama ta nasalaki mabe etu pardonne nga nakosaki yo to nasalaki eloko boye limbisa ngai na osala yango lisusu te mbala liboso tokoki kocomprendre parce que moto aza motu mbala mibale mpe ekoki koarrive mais soki ekomi limesano yakara atrompaka asingaka bapardon atrompaka comme osingaka bapardon en tout cas ndekolanga vraiment nga lankoso te mpo na nga na omona yango ekomi lisusu erreur te ekomi eloko mwa komosala yango na motema na mobimba mbala liboso emibale okolobake non ezalaki erreur mais so ekomi 3-4 c'est que soit alingi osu tokomosa na conscience nyonso na volonté no nyonso donc voilà c'est que olingi no peut-être msusu moto yango te okomoluka baéchappatoire moko boye ya kokimaka to ya kosalama makambo wana mpo oluka façon moko ya koyiki kokima motu na wanga na koloba so ekomi 3-4 avi na nga so ekomi 3-4 c'est que eza su bien te wana mpena c'est que fo bovandela mpena na mesa boyeba ndenge nini oyoki kosala mpona ozwa décision likambo wana soit papa soit mama alingi na ye lisusu te yango akomi kokosakosa obongo nga avi na ngai c'est vrai déjà pour dire en général parce que yo koti na mozindo opandi teke opandi oke gauche droite na makambo na première na deuxième na quatrième non mais c'est pas grave eza avi na yo ngai avi na ngai eza que so na na se limiter na nde batuni avi tromper moninga eza mabe donc en général na rolo bana premièrement eza eloko ya mabe mpo ndenge tozoloba à chaque fois kobandela koloba ke kosala moninga te eloko olinga basala yo te na kati ya couple kotromper moninga eza malamu te en tout cas vi na ngai eza que ekosala eza eloko kosala te nasi toza d'accord na bato ebele oyo baolanda biso puisque biso nyonso toyebi na couple ke so moninga atrompe yo e osala opasi weti donc avi na biso je pense ngai na maman ou bien ya ngai eza en tout cas ke eza eloko moko ya malamu te bon du coup bayo tuna sikoyo qu'est-ce que vous pensez des femmes ou des hommes oyo batrompe bango mais batikali kaka na relation motema na ye mama wana to papa wana oyo batrompe ye oza sûr que aza kaka ndenge bozalaki ndenge relation ezalaki continue bongo to aza mutu wana susu te et puis ata na mutu oyo atrompe oyo mutu atrompe moninga est-ce que aza susu intact mais yango na lobi peut-être msusu déjà si na précédent qui peut-être na réponse nanga na ni na liboso yango na lobaki soki bosololi après bosololaki po bobongisa to po bosenga pardon en tout cas babi pardon eza puissance oyo libéraka soki yo ndimi opardonne ngai po nasalaki mabe otikali en tout cas faut sala mo pe sincère osala na motema no bimba soki esali ke ovandi na yo kaka mais yo na motema na oyina na mutu wana do mobala ngo to mosanga koma na ennemi na yo gérer yeba ke bokoko koma musika te so ezaki kaka opardonner po na kaka tika to nde ba misusu ezaka ke na sala on kaka po na mwana to po na bana omoni bana esi bakoli to nini en tout cas obando vivre na bien te to papa to maman ando vivre na bien te et ozalaka mokolo kaka occasion moko kaka ekomona na bote moko ozala benda. Donc, ce qu'on pardonne, muto ba pardonne, ba trompa qui est andimi ko pardonner, bo vananda ko moko, c'est que andimi en vrai. Ce que c'est le côté, on est ce comme ma conscience. Bon, on a pour nangai batu oyo baza. Qu'est-ce que je pense des femmes ou des hommes oyo ba tromper bango, mais batikal na kati relation. Pour nangai, je pense que baza batu moko oyo ba okoma ba changer pe mon comportement. Ba okoma plus vigilant. Ba okoma un peu plus jaloux pe. Je pense que muto ba tromper na kati relation soki atikali
akozala susu na confiance ya niveau oyo ezalaki liboso te. Parce que tromper azalaki kosala confiance na mobali na ye, azalaki kosala confiance na mwasi na ye, mais dès que tromper mwasi to mobali wana aokoma na mwa vigilance mo boye, aokoma na mwa keba soki andimi kotikala c'est que a pardonner. Mais ndenge baloba na batu ba pardonner mais ba bossa na batel ko nzambe. Donc du coup il est possible que mutuana azala toujours comme une vigilance mo boye et puis azala pe na moi jalousie confiance Olimbi César obosa na thème so comme un peu plus vigilant, un peu plus jaloupé. Oui, mais na tout ozongi ata na moi point wana yo à l'époque wana na époque où nga na remarqué que wandek ou trompa ngai tant to solo laka hein na pardonna en tout cas nga wana na parce qu'on a kalanga na pardonna qui puis na pardonner. C'est vrai que les comme na beau santé parce que de temps en temps to beta isolango yaka ezonga kamena na beta ngo soutenir rancune nyo surtout na mutema mais na pardonna qui na pardonner. Exactement ce qu'on a comme vigilant na tala kona landela ka bon na ebité époque on sa chrétien te siko comme chrétien ils avaient peut-être le mususu on a le baki na zonga na ocha confiance na nzambe po na yo na ocha na pe confiance te pour mutu aza mutu na comme ocha confiance plus na nzambe na ebi que ceux que tromper nga ezara ke no obanga no su nzambe te wana do to longola na biso na qualification na ne siko to ocha na mama ya musali na nzambe donc voilà parce que tout le monde a pe basali na nzambe mususu pe ba osala ba dégâts on a pe bazali donc tout justement ole na sa confiance na mutu na ocha na nzambe mais soko pardonner et ana batu mususu pe soko pardonner a pardonner na ye ezate katika na moto akomi jaloux c'est vrai jalousie ko zala mais ezate ke batu mususu akomi kozala sima na yo téléphone no landela en tout cas peut-être na mibale ko zala bongo pour mibale bazala moins un peu dur que na biso basi moi ça ko va pardonner na c'est bon mais mobala ko pardonner mais ke ba ko landela yo akoma ezala moins un peu oui c'est pas évident. Moi je dois avouer que mobali bon ezapena ndenge culture ya batu depuis mokili banda polygamie du point de vue kota mibali et salaneti ndreze lourmo boza possible que côté abassi. Du coup le comme mentalité wana que nous le voulions ou pas ils allaient quand même déjà na mitou ya batu ceux qui moi si a trompé bimane est un peu plus grave que par rapport à ceux qui m'ont bali a trompé moi sinae. Du coup basipé que nous ne voulions pas na bandel koloba bongo maman rose ala msuna trompa qui est le fait ayebi pe na mutu na ye que ezelo romo boeneti eza plus ou moins passable pas mibali a koki kozala na mwa motema kolemba plus que ceux qui n'est yé à tromper ngai. Je pense que nous ala nande oyebeli ngai ezaneti grave que ceux n'est yo tromper ngai. Si ngeza vraiment grave na ebité ngeza la ki waouh non ça na évité. En tout cas l'ensemble la nzambe komate l'ensemble la nzambe komate. Donc voilà ko tromper eza penza et ko changer attitude à batou mais ça pena batou va ko pardonner vraiment et puis à tikali une attitude à ma bête ndenge maman tu peux cet exemple tout à l'heure. Donc voilà ba yo lo basko yo est-ce que so moto est-ce que tromperie est pardonnable toté? Oui hein. Parce que mutu azaka mutu anzambe te ali kambo ekoleli mutu ekoko ela pe yonde na loba toujours bon nga c'est vrai que dans les bande na loba neti nyonso pour na ebe la question oyo papa zaki na mwana te ezaka kito débattre parce que ezala un mot bien surtout ebil kamonka na plateau obimisa weza direct oya biso mingi eza bémission c'est comme linga nga na éviter net na plateau na nga à réagir par rapport ndenge ya nkamwa sur place parce que surtout bon ça on a pembé deux fois ils a net et comme appelé commaté donc na été on a déjà trop direct déjà avant na nouvelle presque nyo songa ko ba tromperie eza pardonnable oui ngana koki koloba on peut effectivement eza pardonnable. C'est vrai que pour na ngai mon en tant que mutu na ko sabinoté j'ai toujours dit même à ma femme que mon amour moins difficile et le Congo on a préféré ils avaient facilité donc vraiment le côté ma beso na bina mi chapena la place à moto ba tromper na oyo ramte ma pasimo on a ndenge on s'arrête na zoye ba peut-être sikoyo deni non vivre nango le côté ma be
on a pena avis na ngai. Mais soki na lobi soki eza pardonnable na lingi natala sikoyo kote ndenge tolobaki tosapuyaka mingi na liloba Nzambe. Nkolo Yesu abala église. Mais lolingi oyo biso église te trompelaka ye. Soki azalaki moto apardonnaka te nde makambo ya libala ya nkolo Yesu na église esila kala. Et puis mais il lelo malgré ma na biso, malgré ma péché oyo tozosala atala yango te apesa bomoi na ye mpona ntina ya masumu na biso. Donc soki tolobi toza bachrétien mpona biso bato tolobaka toza bachrétien lokola tolandaka nkolo Yesu esengeli tolanda attitude na yo wana. C'est-à-dire même soki batrompe yo na mwasi ata oza mobali batrompe yo na mwasi soki oza mutu oyo osepelaka na idéologie oyo biso ya bachrétien ndenge tozolobela awa osengeli opardonne po ye apardonnaka yo. De même mama soki oza chrétienne esengeli opardonne mutu oyo olingi na motema. Donc soki tolobi mpena toloba na ndenge selon Bible tolandi libala moko oyo toyebi ezali ya Christ na église apardonna biso même avant to bandosala masumu biso tobotama non te masa pardonner biso. Donc soki toko répondre na question wana tromperie en principe eza eloko moko esengeli pardonnane. Eza pardonnable eloko ba pardonnera te. Donc c'est vrai que Nzambe ndenge mutu aza na motema pardon mais biso pe bato so tolobi tozala lokola Nzambe esengeli toyeba na kopardonner. Donc voilà eloko na koloba yango wana donc il faut toyeba kopardonner. Eza sujet moko vraiment eza vraiment pas facile, eza vraiment difficile. Oui. Tolobi so ekomeli yo te okokoza na place ya moto wana te. Donc o balobaka moto akufela ndo oyeba place ya bato bakufela. Oui. Donc voilà, eza vraiment pas facile mais je crois étant que chrétien on peut pardonner. Donc là on y c'est ça qu'a tromperie te quand les cambois ekoué muninga ya sengi pardon, c'est ça pardon mon sincère. Oyeba pété c'est ça pardon sincère toni te mais yo to yo ndimi o pardonner. Nzambe muto a ju contrôle la nuance. Voilà. Tout à fait. Donc voilà, toujours le cana deuxième point na biso, toujours une question mo boye, maman je pense yo mutu autant que on va lobby ceux qui mutaye ko yebisa yo. Soki non bakomaki wana na nini ke non mama Christian soki okoiko solola likambo oyo soki neti oza musika to ozate esika wana moninga moko abengi yo ayebisi yo ke namoni mobali na yo to namoni mwasi na yo na eta moko ya mabe. Est-ce que okoiko sala nini? Est-ce réaction na yo okoiko zala ndenge nini meka kosunga biso wana? En tout cas ça dépend vraiment mutokolo ba moni lokwa yo yebite na yebike ba mama na kala babanda koloba na biso ke non soki camarade na yo abe wana ba conseil ande to ndoza kaka na ba mama et tout soki camarade no kaka yenguli nguna mwemba no na ba na mwemba no kuna bo ayiko mema kokenda ate mwasi amalonga mwasi amayele aozela mbali na ye na ndako tango ozonga otuni papa pesa une explication bamonaki yo boye ozaki na nani obande kosala nini nde tolobaka ba réalité zebele. C'est vrai msusu wana détail ya pesi que amoni peut-être na position mabe position mabango ozaki ndenge nini po moi je crois na ndenga libanda boye position mabe mo ya grave pe oyo mutakosala ndenga public boye ezate c'est même sur bakangi yo ozaki vraiment en train de flirter na papa na mobali moko boye to na mwasi moko boye oyo eza mwasi na yo te. Donc bamoni mpenza que position na bino bozalaki eza ya tromperie. Yusko réaction na to ba bengi ezaka na kati ya tromperie wana. C'est vrai ezaka même na même sujet on a plus ou moins oui. Ezaka na kati wana donc yawana osola kana ngana on réagir ndeni c'est vrai et ça nga passe. En tout cas palpitation pende o yanga tension ba benga attention. Mais le problème c'est qu'on est ezalaka que tant tension o benga yo wana est-ce que on peut déplacer dès on a le but que ba maman va pesa biso conseil que
kolanda mobali te ne sika ba ke ko pese le rapport zela mobali no ndaku oyo tunie osengi explication ayebisa yo ekoza na mpe master pe afentaki na yo parce que ba monde lelo ekomi na mpe makambo ebele msu master wana ozaka naye alinga te yo zaka kati libala wana donc ayela koka ba makambo ka mabe ya mona ka mobali na yo ya yoka ki mobali na yo oluka pe oyeba est ce que makambo ngalo bio neza ya solo toza ya lokuta quand même so preuve ezali so ayelo ba preuve na preuve wana tango laksa mobali na yo papa tala preuve yango yo bakangaki yo boye bamonaki yo boye eza nini expliquer wana siko yango nde badetail après ya okota soko olingo pardonner to olingo continuer mais soki preuve eza nango te wana siko na bananikambo preuve eza te parce que yo bayebisi yo ke bamona mobali na yo mais yango te moto ozwela yango décision yango te moto osala eloko mwa mabe to osimi nzela ozwi train to ozwi voiture no démarrer okei kote mobali no azalaki mpo kesala désordre et tout wana mpena na opesa conseil wana esika wana naloba na point de vue na nga ke ezela mobali no na ndaku boya kosola na ndaku so afanda pa na yo akozonga kaka bokosolola kolanda mobali na yo jamais na lieu oyo bayebisi yo ke likambo eza ya koyinda kuna oyebi te projet nini eza ya misu mpe ya fi wana to bayokanaki to ya misu mpe piège makambo oyo tomona barande ebelebele na bainternet a tozomona ya misu mpe piège ezalaki nango na nsima na ye moko kaka na fi yango ntango yo koya basali yo mabe batie oyo soit mbeli soit basali eloko moko boye kozala mbango te shosho te nayebi ke esala pasi esala mpena pasi parce que makambo so ezalaka na meme na lisola pamba oyokaki kaka omonaki kutu te oyoki déjà neti nde batubi yo mbeli donc nga na opesa yo conseil to na opesa bandeko wana oyo mosusu likambo wana ekomela bango to ekome soki ekomeli yo ke zala na patience zela mobali na yo soki ayi na ndako bosolola bon nga sikoyo neti en tant que mobali soki nakutani na likambo ndenge wana bayeba esingaki ete mwasi no mpenza aza oyo boye aza na kono wana na position moko boye esengeli te nifona réagir ndenge ngai mpenza en tant que mobali c'est vrai que nga na lingarso na ngai naloba likambo na répondre na linga vraiment na mitia na place wana bon maman peut certainement mitia na place wana alobi motemi osala epasi aozwa attention ngai pe motemi omata likolo nasi mpenza nayebi ke ekozala na osepela te ceci dit so nakutani na likambo ndenge wana so motu moko ayebisi nga nayebi mpe moke attitude na ye na koréagir pe selon msu mutu wana msusu eza mutu moko boye mpenza ke azalaka ne kaka songisongi to mutu moko boye aza alingi bolamu no te oyeba wana oréagir te mais à supposer c'est vraiment mutu alingi bolamu na yo oyebi mpenza ke mutu oyo na habitude alingi bolamu na ngai ntango amoni likambo ndenge wana c'est que certainement azokosa te na koso te ngai eloko liboso elinga na mutu so na possibilité ya okende komona mpona kobunda te mpona kosala mabe te maintenant voilà en tant que mobali oui en tant que mobali bon so na possibilité ya omona ata sans que conjoint na nga amona nga naolinga namona mpona yeba mpenza ke makambo tooloba eza solo personnellement oui sur place preuve oui lieu sur place c'est ça presque némo parce que nga pe na olinga te na kesa désordre mais donc ndem sou pona zwa preuve on a peut-être pour yo za na patience oyebi ke okoko maîtriser parce que na bato balaka tant on commis sur place wana obaki okine na kaka ok gete ka otala na ndeni no monela mais position pour que okuteli kuna pe no moni ya moto pour ça pe désordre. Déjà, moi, personnellement, on peut conseiller pas na batnya sur Hollande biso. Nga soki ba tromper ngai. Na bundisa no, premièrement na bundisa na pes exemple, moi si na tromper nga na ko kende jamais na banda ko bunda na moto yo o ya tromper moi, a tromper au moins si na tromper ngai na yi. C'est-à-dire mobile wana mosusu, jamais. En tout cas, wana eza conception na nga makambo. So na et comme na niveau moi si na tromper nga c'est que eza volonté à moi sinanga. Donc mutu ngai na oblame eza jamais mutu wana mususu mobali wana mususu mende moi sinanga. Du coup le quoi peine à mutu na za quand même na moi maîtrise de soi na ko kindete pour na kende ko ça la désordre mais na loko à son avis preuve dans la moi sinanga tant tozana pour expliquer que voilà à celle mabe. Wana nde suite na moi ko za ko me mabino pe ke babuka mwana.
eza penza sujet moko simple te, tromperie eza sujet moko simple te, puisque yango nde moto ekokabola bato, yango nde ekokabola bato na libala, parce que nga so naki kuta mwasi na nga vraiment balakisi nga na position mabe, nakoki kosepela te ntina nde ke naloba ne mpe ke bo voilà ntango ozongi na biso mama nga mona moni ta foto yango namoni yo mpenza na position mabe, c'est-à-dire est-ce que olingi nga kaka to osepeli boza na position tout so omoni na position mabe omona neti balingi yo su te nayebite so naoloba mabe. Donc en tout cas bino batu boyoka biso soki moto ekomela eto idée na ye pa kopesa biso tokoki kosungana tika commentaire na se wana oloba ke non okoki mpe kosala boye okoki mpe kosala boye. Je vous dis la vérité esungaka bandeko batangaka ba commentaire bosunga biso tosungana toza na biso ba expert te toza pe ba coach te nde ba misusu ba mebengama ba coach biso to na biso coach te biso tobetaka o experience oya biso to ba vie na biso parce que soki pe non ekomeli yo te oyeba pe non te donc topesi mwa moke avi na biso epi na oyo ekomela biso nga na oloba bongo biso ya tromperie ezalaki na poto te ezalaki na Afrique donc eza mwa différent ke na moto oyo aza na moto yango sur place nge ekomela nga ezalaki ya moto azalaka na ye na Afrique eza moto azalaka na Europe te donc voilà c'était un peu ça. Donc, photo qui est normalement la immunité, c'est vrai que c'est un sujet très profond. Ceux qui ont la possibilité de pardonner. Et puis, tous ceux qui n'ont pas marié, hein? Non, tous ceux qui n'ont pas kaka copain copine, n'importe quoi, les qui n'ont pas que tu balana déjà et tout. Non, les qui n'ont pas copain copine, tu dis que tu as rendu, tu bien encore moi c'est normal mais tu balana te nia pesa mbonga libala nia que les fiançailles pas na biso et l'autre côté donc les qui pour nous clair c'est mon qui. Voilà, donc toujours moi mon ba vie hein, eza juste ba vie autopesi awa to mutaza na vie na ye mais donc so to lobito zonga na Bible ba vie na biso sengel to pardonner. Sengel to pardonner. Sujet na biso donc ya suka eza o ba tuna biso question ba lobi soki moninga moko boza en relation moninga moko avanda musika. Ndenge nini beaucoup vivre relation beaucoup vivre relation est-ce que ça simple est ça difficile est-ce que est possible relation ya musika est-ce que toninga na bandi na yo mama ponanga so na bina pesa vie nanga eza mo possible relation musika bo salango mais le problème est ça relation musika cause en bien mais but c'est ani oui faut boye ba but beaucoup ko lingana pour to comme mona batu ba comme lingana la bango la ba façon ebele na ba réseaux sociaux na ba façon ebele na lobakaka donc omoni mutu bolingeza ka bolingo okolinga mutu musaza na poto musaza na Afrique mais bolinga na bino poto mona pe belé pe balingana na ndinga musika mais bavanda pe baboti pe babana siko eloko nde yaka ya mibale wana kolingana nanu yango mona ezala mo problème te bosi mettre d'accord ke to lingani mais problème eza but eza ke bozala wapi hein parce que bolingo ka ya musika kaka mobala za na Afrique moi ça za na poto pour na vie ezate en tout cas ceux qui wana projet na minu za na bongo wana en tout cas no ba bino non là on a sens te ke ende to comme mona msusu azana ye mbala en Afrique to moi ça en Afrique e mbala na poto botinda na kaka ba photo ba vidéo ba dégâts on so bimakili kili ya mwana moni bo kokotsa na ba mari de nuit na kati parce que yo to osala ba dégâts wana ozotinda ba photo sa ba nini tant muto azosala ba makambo wana azobulena na minute wana tant azosala ba biloko wana nyonso esprit nini ozokotsa na njoto no to mwasi wana so boyi bando vivre bongo eza pe tozomonana busy ya boye na busy ya telefone ekokani na mokate ko sala wana o ezara ba makambo wana ya mbilinga wana ya telefone na ya life ekokana rate donc du coup boyo kotsa na ba mari de nuit na ba femme de nuit mususu pour rien donc bolingo ya musika eza possible mais boye ba but est-ce que bozana na deadline moko boye ti to bozana projet moko boye biki soit mobala zoya soit mwasa zoya wana cause la possible mais na se na pesi pe sous conseil ke na bandeko oyo mobala za musika to mwasa za musika eza nécessaire te ya kotinda ka ba vidéo wana parce que soki mutu wana lingi yo to alingaki ayebi que za musika vous comprendre ayebi que za en Afrique to za en Europe
Donc, du coup, il y a une patience. Il faut que on peut faire travailler patience. Tant que tu beaucoup sur un téléphone, tu comprends un peu tout, la vidéo, la vie normale, les alliés. Mais ils ont été aussi la partie intime, il y a tout. On a sauvé comme il a la façon, on a de comment c'est de comment bali. Et il est là. Parce que c'est quand on a une patience. Pour ce la patience, ozelangati, osala coûte fort que a fona bunda, moi c'est nangato mobile nanga. Toko maisika moko toza ensemble. Mais ce que j'ai à faire ba vidéo ba nini wana na ebité ndeko moi sto mobali attention ya mutu wana na sima ezani. Mais bolingwa musika yango moko existaka nango eza possible. Ouais, bolingwa musika eza possible na rejoindre ka maman. Bolingwa musika eza possible lelo nde loba po ba makambo wana ekoma yango bato ba omona ngo ekoma surtout bato ba botami na bane 90 awa. Bakokanisa keza normal kotindela na video te eza nde msusu biso ba msusu to botami un peu moins kala to eloka ndenge wana to tikala komona ngo te na bomwana bon c'est vrai que lelo bato bakotisi yango atako tozolo bana basala ezalaka nango peut-être na kala même sous c'est commenté ya ba revanche boy. Au moins, c'est comment au bima, vous savez qui peut-être une chose qui est intimité à binomi balé. Bon, si on est comment tellement rendre au diable à travailler, batonami tout, et comme au cause au tindela que mon tutonini, ya bimi ça on sous na mise va tout na ko salo revanche. Mais na idée na ngelo wa ningo na eza perversité, zelo mo ko salamate. Et ko isa elo mo boy na penser déjà bato atako tu na idée mo yo kabola intimité na musika mais non, mais quand tu as la place à bateau, ça la mais en tout cas, on a conseillé, on a déconseillé au bateau. Ça la en tout cas, ils ont prudenté. Ils ont prudenté. Et puis, quel est le but derrière la image et mais question qui était basée dans mon télévision de Tokotsu, la question est qu'il y a Bolingoka, il y a Musika, est-ce que c'est possible? Bolingo Musika, c'est possible. Bolingo musika est possible avec un but bien précis. Boye que tout ça l'effort pour d'ici 2-3 ans ou plus. Tout sur combien d'années selon dengue boumi pesana. Tout kutana poto sangana tout ça l'escamoko. Voilà. Voilà donc est possible bolingo musika ndeko tuna kiwana bolingo musika est possible to ko koloba mais quand même faut boye bandé nini de tout cela kiwana. Quel est le projet? Bolingo ezanga nango frontière biso tonto bande kokuta na toaki na ba bekara ba 1h30 boye donc si okoma même so ba pala so ba 2h et bando bima pe ebele pa batu misusu mais ezaki possible lelo tokomi kovanda ndako moko donc ezanga nango possible et oui bakandi ndiko kosalela ngo en tout cas ba question na biso ezaki wana tomoni tokomi kotika bino awa merci vraiment na ndebozo landa biso o ayeba liboso na chaîne na biso a s'abonner na noter s'abonnez-vous donc au s'abonner au like wana et puis au fini na cloche à notification et puis partager et ça la biso vraiment bien pour na ba émission na biso tongo so kota oza mutali boso ya komona yango. Donc, merci beaucoup. Tout le monde tiki bino awa. Tout le monde balasima. Toujours j'ai la question à bino. Oui, à la prochaine. Bisous, bisous. Bye bye.